Bon, on a le ma carrière tout est poigné, on a pas de kibeli. On dit bamunga baba tu ba kanga di kala na bomwana so tali na za beli. Tala ka mwa mobali, na ndenga mabete. Mwana mobali basalo o mama na yo na tata na wabike. Ah, tokoza ta chino kabananga. Tokoza ta msusu nani baba ne. Pardon du coup. Babeta katabale o belo vando bité na c'est la coco. Ndengeza MC ministre, ozomona melelo mama na oyo écoutez ça qui. Salut, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avenir Télévision. N'oubliez pas d'aimer, de partager nos émissions. Bino vina bino bokolia kana komba mwana batu. Boli on peut ndenga bien ça peut bien avec plaisir. So bo l'équipe beaucoup miso bien Karine Mokonzi lelo, so biso lelo to koma ba mura bo to finga ko ba tchaka biso ka. Pour ça ko finga Karine mura yo ba ibana ba yoti. Nzange. Oh, bon mon ate, wana nzange te. Peda modèle bongo, wana peda so na bina dinga ba peda te na kosi. Ba ba tulo nzamba sali so tali le ketchu kitoko mon na peda propre. Ovandi peno tali ba rési. Oh, le pe o confirmer pe ki peda li ya ketchu. O confirmer pe ya ba rési. Kasona ba tala ba biso tozana moi confusion mo. Kasona so ba tala ba peda ya ba le ketchu, o tali ya ba rési. O mon na bina ke moi ba peda mo boya propre. O bazwaka. Yo za lokolo kilo ya ba peda. Salut, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avenir Télévision. N'oubliez pas d'aimer, de partager nos émissions. Joli bébé. Pour ne pas que tu tinda. Bozarami balé. C'est nanga. Nebi yo pena yebi yo bien. Yo koka no ba makambo te peksa mura pardon si dépression na ba do kota na ba profondeur. Nathalie, omoni mobali oyo luka sa bota. Omoni ki jalousie oyo zalaka nango na biso te. Mobali nda boya yo abota na gel omoni yo tango otinda mura bongisa bambongo bobongisa bambongo loka bino bokangisa pe batu siko ngape siko j'avais fona yela bino Nathalie na yaya wana joli bébé. Salut, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avenir Télévision. N'oubliez pas d'aimer, de partager nos émissions. Les Kardashian, na panza bananyo, les Kirindika, na panza ba Amérique. Non, na panza ba makasi. Ce qu'on rend nango joueur pour ba panza, au travail qui psychologie na bango pour ba panza, pour bango pe bazaye malembete. Na zo ebiso ke nga zo formation ya accéléré par Karine Mokonzi. Moni ba tout o ba yaka na YouTube ko finga ko loba ba déjà ko créer ba base. Mukolo na ngeza Karine Mokonzi. Salut, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avenir Télévision. N'oubliez pas d'aimer, de partager nos émissions. Yvette wana peka ndoki. Omoni kindoki nande mabete. Omoni batu babosanaka le passé. Faut to rappeler tout à les présents. Omoni ba Yvette baza batu bakanga. Baza batu bakanga bandoki na bomwana tanga zokola bondoki yo wana. Metanga kolika bo batu bamona pembe. Loka commence kola. Loka zamwaji. Babosani kindoki ye wana mutu ya mutema mabe mutema likundu boso motambola na muninga me bolinga ete muninga façonner bino muninga pesi bino gu muninga pesi bino lo musala yo zala na vie kichel yo zala na vie kichel libata rouge ba yebi lelo omoni bato basala ye ndenga zana il faut ça il faut ça jubiler. Salut, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avenir Télévision. N'oubliez pas d'aimer, de partager nos émissions. Yvette, lelo mutakanga kati Karine sa kenda kala. O sepela tete lelo, nyavio bande ko matakuna mwana matapunda te. Passage combien? Otika vient comment ça no via passage. Te ya ndo sa mingi na Wileri. Na Wileri. Yep kop na wana Wileri na nima ba pika ba na ba lingwala, ba na lingwala. Yep na sala ngokune so komune ba lingwa ba bike vi kop ba bandango wana. Salut, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avenir Télévision. N'oubliez pas d'aimer, de partager nos émissions. Ta fille a zoaraté le colo kilo, fille a libabé. A roumé la mariage tenia. Goûter laissé. Oh, ami, c'est pas goûter à cabo batiki. C'est la paix qui peut mener en défaite. Ta fille a goûté laissé. Nzambi nanga bazwate ki métis, on a pas payé son Karine Mokonzi lero. Mengeza scandale. Karine ane fia choko. Ane fia ya vitamine de bolubara. Afia nyonso. Mais batu ba bala kaka. Salut, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avenir Télévision. N'oubliez pas d'aimer, de partager nos émissions. Au monde boza bino kutunde toza ba congolais belé de zora, il faut sambela no la muki bina na tongo. On a de Karine Mokonzi, la baronne. Amen.
tozolia na kombo na yeti sans Karine bozo ba viwana mama bano benge 50 ka kendabe ekitate ma 50 ka ekitate ekomba 3 ka ba 2 ka. Abonnez-vous sur Avenir Télévision. Abonnez-vous sur Avenir Télévision. Ngai bana lada bana Luanda ko Luanda solo muta Luanda benga Luanda lada ngapena na vanda kuna Sino bana mabao bana kinachis bana Roja Yenda bana Mutamba bana ya Sampu Panza sango na bandeko na mna poto na bandeko ay par-ci par-là soraye eski service place à revendre solo ya wana flat kuba flat ya danger yango ya danger te mais ya danger na o eski service ba patron boya so ma solo meki patron kuna ba courage boya ba noble boya bana poto service traiteur kuba na kati kolia elengi na seconde micro na solo na yo plateau sengo le yango masanga pio e comme la glace ko le gamé melamba na ngai pembe na roba mariage yaka na eski service takanga mosaka na sengi bibo zala wana ponga so na ye na lia wana na melanga wana bongo yo bomi ko ya musika nzetete bilengi ya Luanda vandi na eski service check jamais pareil. Merci beaucoup très chers internautes, merci surtout d'abonner à la chaîne Abisso Avenir Télévision, merci pour la confiance pour faire Abisso, merci à Maxime Kanda, l'homme à la peau noire qui est derrière la caméra, Moussala Kitoroka Ndenge Zalaka. Chers internautes, par rapport à l'actualité, dès qu'aboye bien message comme Sabino, l'émission Abisso Paradis des Stars, le Yambaraba Star, il y a domaine sur le fait aux anamoko Oaza Star, le domaine il y a média. Voilà, il s'agit donc là de Janvier Mokonzi, Janvier Ouatapé, Tobaki Selika Raye. Voilà, avec lui, Torolobela Makambo Bele, par rapport à l'actualité, oh vraiment, et Siminet, ce dernier temps. Sans plus tarder, je m'en vais déjà saluer mon invité. Bonjour, Janvier Ouata. Oui, bonjour. Bonne santé. Oui, santé par la grâce de Dieu, santé plutôt pour super plaisir. Nous connaissons ce cas fort. Nous connaissons ce cas fort. Claudine et Luca Motema Intellico et prêtre. J'attends la binoye, tout le monde a été puisqu'il a été mis la piste de la moto parce que vous en avez dit que c'est qui. Voilà, j'avais mon cause, tout le monde a l'amour de l'actualité, tout le monde qui m'a mis tout le monde a mariage et salami. Moi, sentiment ni nous allons par rapport à mariage. Ouais, sentiment ya makasi ni nous allons pour na zo sika ni kolo pina na zo la l'aise ni kolo pina na biso ke na na ba sourire mo tout zo comprendre que j'avais zéro sika omoni lelo na kati ya Congo ki motema mabe beleza protéger comme le quoi condamné na ndenga mabe to senti mutu bozolia bozomela mais ndo kem so zo bomala bozo mona mais na ndenga bien ni ko na sentiment mo ko na bien YouTube za ko mo nda image tikala omoni auto le bras aussi pour battre la YouTube tikaka comme ka janga lo bakibo j'avais son makibo sur la moi mais lelo ka aza pena les seuls filles pena qui n'est internet va te peine va lire en plus il va toi ngeke za ba tout aza victime ya ba journaliste ba chroniqueur ba tout ba sala musala oyo mais on nyoso ba balobaka ezaka toujours nzaba sala ka les compter par rapport à quoi nzaba sala les compter na sens bien on nyoso boloba mabe sur Kari et comme la baïti nzaba sala toujours les compter tout vandara ana kisasa boyebi ke ba tout baloba et Kari na roke potote Kari na finga ba misi Kari na finga ba boye ba robeta e mais le Kari na ngo
tovanda boye o Karine atambolaka na poto te o Karine gauche à droite mais Karine ana sotambolaka na poto o Karine ngazana akozwa mukanda te na poto mais nzamba alalaka te banda sata ibande tuluka tozongi su toloko o Karine kisita o Karine abotaka te o vie dingo akata matrice na ye o vie nio mais lelo Karine ana pika asi yango mpe tomonaki moka de la presse alakisi biso azume tomoni avant libala na maquillage donc baomakille ye zeme ezalaki te epuis alakisi so eza babilo moko wana abendi na nsima kote soutien bamoni ke eza ya kovimba donc bazoconfirme ke zeme eza te zeme yango ezotia biso no na confusion janvier bino wana bato ya boite bomeka mpe koéclaircir biso affaire ya zeme ya Karine Mokonzi bon nga na olingo olobela makambo ya zeme ya Karine tote kwani twana bandoki ebele omoni bamuka babato mo bakangaki ndoki kala na bomwana so otaleli aza pele talaka mwa mobali na ndenge ya mabe te mwana mobali basali o mama na yo na tata na oyebike tokozwa ata junior kabananga tokozwa te misusu nani Barnaud Likouf babetaka ta bale o pele ovandi obi te na ozela koko ndenge eza MC ministre ozomona me lelo mama na ye oyo efute eza kipende mosala mura oyo asala obike bapede bafiere mpe baza lokuta oye bakobanda sozovanda kaka na bapede na yebi soki problème c'est problème ana Congo bapede babenga bango problème c'est problème soki ozovanda na bapede omonaka problème likambo ezanga te bango baza toujours ka bongo bacréa baproblème omoni YouTube tokangi na biso mutu créer base no mais créer pe base a bien potikaki motema be aza congolaise loka bino pourquoi likambo ya Karine ekitaka ekeso eza misu bacampagne mwa mabe omoni makambo moko osala yango na susu omoni makambo moko azosala makambo ivete bandosala nga mpe nasala toyebi bayayo bakosaka biso bayaya na rien à faire na poto même si yo nde oza na baproblème ya kokota mponi kosambwisa mwana moninga okaki motema beleki na osakenda kala akima yo toza basuka problème kombo na yo atangaka te ekomaka kovanda kopesaka bainformation ovandelaka internet banda ntongo tipoma yaya yo nazoba te ovandelaka yaya onga nazoloba yaya na bato bayebi ovandelaka internet banda ntongo oalaka peut-être l'éducation na bato bayebi asalaka te akenda mosala te ye mosala eza ndambo ye mosala eza internet baningi ezalaka mosala bakeka yo bazongile mwa distraction na internet pani ezalaka te yo vandelaka vi ya mwana bato kari asala o nini esi bokabona tika mwana bato avanda calmement bofinga ya kobala te bolobaki matrice na ye soi-disant nini boye bomelelo Karine wana nzambe alalaka te bandasa tangi babetu tozomona ezala zemi te tokumisa biso makambo azemi te balelo kimuta mabe oyo eza na internet bakomoma oyo ya kotala gloire olanga azala na zemia abande kopie zemi lelo asalaka otafotikwani kimutema mabe ya bacongolais balinga te moto azala bien balinga te moto mais tovandaki ya pe batutu bayebi actualité ezalaki su te tovandi banda février ebandela février ti tootosisa actualité ezala te janvier kutu nayebi soki bato baza na bambongo ya banyongo ya bandako ya osante mpo Karine tapesa actualité apesa te na miniti kaka ya moke apesi bino lelo actualité kaka abali mpo kobaka obala te tala actualité babe abali mobali babe ye te mobali abali ye te la Chine basali donc bato tu tomonaki na fete na baa bandeko ya évité donc la Chine de moto esanganaki wana babali donc Karine abali mobali seke kumbala aza na chance yana mpe madete omoni seke aza na chance te ye mpe bamour aza pede bandeko na biso mibele mpe baza po ani mpe bakenda mpe kobala bango te seke garçon aza na chance makasi bake kobala omoni toute vérité n'est pas bonne à dire omoni moto so alingi mwasi na lino ya mwasi omoni lelo Karine asalaka toujours ka le contraire ya makambo oyo bato balobaka na ye owa mpenza na ndenge ya mabe omoni evi aza pla mobali omoni lelo msud ezalaki liboso Karine ekeye esongi bomona Karine akoma na ye mwana bamaitrise ya internet kwa Karine aza moto ya motu kwa Karine soki alobi osala mais evi mpenza félicitation mpenza ovandi Karine ozomona mobali ye moko aseke na mwasi engagé mwasi malgré équipe famille te malgré famille baza d'accord omoni bakoyo baobenga na internet toyebi nde tozaka toyebi nga mpe to nabebana na Karine oyebi makambo na ndako oloba oyebi makambo oyo naloba wana kaka bayayo batindaka biso oyo bayaka bapanze mais suka wana batinda bino bozala na paquet moko vraiment batiaka mpona kodestabilize Karine te ezalaka ezalaka bapromesse moko ya biso ezalaka bapromesse moko okokufa ngai bayana balakanga na Dubai jango koke Dubai balakanga nayebi so yaya wana ye afada jamais faut ke Dubai talaka basimisanga tout Chicago atinyeloka 100 yo mo mpe luka 50 toke bisi passeport ovandi passeport motilo na zala banda musala nga na banda kofinga Karine mbonga Dubai bayana bokakisaka te
mais l'eau n'a zongi la Karine non il dit que oignon sur la lobara pour la Karine dans mon avant dans la raisonnabilité mutu aza na lipamboli ezaka lipamboli ya mutu balongola yango Karine aza ya nzambe omoni lelo na ye internet nde tofanda a mutu tu ndenge aza soit ye miniature te lelo ya Karine te baki olia te Karine azocherche chômage na kati ya mboka yo nazolobake navanda mpenza na raisona oyo nyonso naloba mabe mpo na Karine navanda bia Karine ana eloko ya nzambe po oyo nyonso batindaka biso sor nango ezali ngai sor nango ekoma yo nde omonaki na change neti mura na ndenge ya mabe te Karine ayo finga Karine ayebi mura te nakosa bato te Karine ayebi mura te ngande nayebi mura po aza petit na ngai ya yolo nayeba ye à travers yaya na ye to ndo benga mataka na punda so monya za lokwa libundu akiso azotamba to meka mataka na punda edidia osomona ndeko ya mama o ya robota mura baza famille ba pasteur tela omoni on lobake omoni bana ya ba pasteur sor ya bana bango ezala kama bipa bilimo mabe o ba longola batu ekwela ka bana bon mura ndeko mama na ya za pasteur atelema boso azoteya yono mona milimo mabe nyonso to elonga na l'église msunde balongola ngo bateko ya pa bana ana talaka mwana mobali openda bandeko bazela na bavandi babite tozela chinois kabananga tozela Arnold Kunfu o tozela mna Eric Wena poto de Bundes openda to vandi bo papa king 3 fois o mona mna ke na katsa poto mobali akeko luka yango ezalaka te yango vandaka vina yo kopesa ka sima wana lisumu mobo o nzamba ko limbisaka te jamais bino vina bino bokolia kana komba mwana bato boli on peut na ndenga bien ça peut bien avec plaisir so bo l'équipe bo kumiso bien Karine no konti lelo so biso lelo to koma ba mura bo poto finga ko ba tchaka biso ka pour ça ko finga Karine mura yo ba ibana ba yoti enzange oh bon mon ate wana enzange te peda modèle a bongo wana peda le so na bina dinga ba peda te na kosi ba tu lo nzamba sali so tali le ketu kitoko mon na peda propre o vandi peno tali ba rési oh non le peut confirmer ki peda li ya ketu o confirmer pe ya ba rési kasona ba tala ba biso tozana moi confusion mo kasona zo ba tala ba peda ya ba le ketu o tali ya ba rési o mona pena ke moi ba peda mo bo ya propre o bazwaka yo za lokolo kilo ya ba peda ozwaka te yaya na kosa ka omura o ateti te koleka batu yaya na kosa ka yo osomona l'air mo vanda penda mama na bina beto na kombo Emmanuel lelo komono mura de la presse PD en plus identité na mutu nyose bi ko za rappeler est-ce que vous en a mosi est-ce que yo nde to mona penda ke basi bo pikili kier mobali yo pende telema oza lisumu mo bo l'air o fa ozonga kutu ofuka mela pena nzambe pena bazo sapato bike batu musuba ba PD ba chanzer ba ma pena ko samba bité na oki jamais ko contredire nzambe sali o mobali mais yo ko contredire nzambe ko mano mwasi en plus ba PD bazana esprit ya songi koleka na bino basi en plus bazala rafia koleka bino bale on va bino bo sala PD plus que bino baleki bino na fier baleki bino na makamunye so o to mona ngo mwasa zala nango tika lokuta Karine aza mwasi Karine obota omulinde bo chance amaloba mais kalaming pete amour azosuki sabino parce que mour alobi okende ti confirmer ndako ba evina yolo abana na ko filmer ndako ya a filmer na bango mobimba abana na ko filmer moni babiloko si to le kakala vena sope venzura akena na ndako mo bando filmer ba kale soit Karine boye mais ça na ka lokuta YouTube ndeto ba na YouTube sur 100% 90% eza ya lokuta bakosaka bino te bofandi o Karine bo o mura bolanda mura na te mutazo tinda eto yebi ya wana ya joli bébé ya na sito boya na biso to éviter na biso yo tanda linga panza biso jela zala na zemna ba menacer jale anga botsa chetaka atinda nanga na finga jael ya niveau moko bo o ngamu na vanda ne uli musheli ko da mboka na kimana binde ko na mwasi so na vandi bo ndeto zala to raisonnata ba bien fait na vanda bo moi jael pe moi 50 na vandi bo jela bité j'avais que zo tv na chana ndaku na yo na vandi bo na tali ba ya auto kutena bango bo kana YouTube msu de vie bo na ebiete ezaka téléphone msu pe ba monstre msu pe ba démon yon ba fait du monde auto mona lelo yango même si tu comprendre était est-ce que mona ya yango bo biso to mona ba tem c'est lima kotinda ba mbongo ko manipuler ngai j'avais kende finga Karine bo ngana ndeko lala te nyeza à 6h du matin na fandi pena bo téléphone sonné ara banda ko yebi so ba vérité moko makamo banda 6h ti pour déstabiliser banda pe to banda ofinga Karine ngazala ka Karine mokonzi banda to banda ofinga ngazala ka mokonzi ya zolesa biso succès si la raté to kanisa lokwa ke na poto succès réussi là ezo continuer biso to kanisa ke oh neto lobaka ba musicien pote za cimetière ya ba musicien ya ba ça mais pas Karine ezate
batutu bazolobela kaka Karine ozonga boye ovona ba ma Francine Sambusa babengo chef Karine kuna la baronne ovandi bo ba Claudine Buka motema intellico prêtre ovandi bo ba ma Belgique ba mama Sylvie Mo TV ba Percier Kouchou na Turquie place na azakuna na biso na peso ba moto place ba lo ba Karine pourquoi pe ba kolobela ba komo na bino yo kan tsoko voma na kombo Karine yo kan tsoko soma le pont na kombo Karine nga kutu mutu na lia na Karine na mela na Karine na finga Karine est-ce que ba tona ba sombela ngata le pont est-ce que ba sombela ngata voiture mutu kutu na yebi na ba défaut ata bozo finga boy ba ke simba te Karine za mwana nzambe yese nzambe sa pambola lelo na YouTube numéro 1 na biso bo sepela ta longola grâce mise Congola Brazzaville liboso vena te ndema bete to sekate ya voilà na makamba ba YouTube ndeto zalaki awa mutande ko mene biso zalaka grâce mise siko Karine Mokonzi lelo longola grâce mise atepe na mupanzi et comme Karine Mokonzi to songa Karine bo sepela te congolaise na bino moko ozolanda bo sepela te to longola grâce mise ezalaki grâce mise mais lo Karine alongoli e penza Nendenga beti lo penda Karine alenga azui penda bendele penza que congolaise moko penda ke oui a battre record que succès na YouTube le la pesi batu misala o babi ke mboka ngo se kufa na ngokala vraiment le na YouTube na ko so mboka se kufa kala mais le lot abiso ba j'avais total na to ba D6 mais misala ezate mais na vandeli YouTube na vandi ke MSU moi mbongo ça bo sepelate bolingi to koma bakuluna c'est ça bonito si maminduki te bato bakana po basi maminduki bazali biso lelo Karine azo chercher chômage ozo sentir pendant que bato bazoli na kombo ya Karine pendant na Congo il faut basela ta monument voilà janvier Mokonzi par rapport au pays à acte automoni Lekechu à sali maman na ye vraiment alobi ba parole moko natala kengo na les news vraiment c'est très choquant les qui vraiment profond makasi tant on a qui a vraiment les que tu as posté qui na page Facebook naie par rapport à encourager Karine Mokonzi et puis par rapport à cause à la reconnaissance à talité que problème ezaki entre bango mais à saleli qui mutema malamu à reconnaître qu'il y a za mwana et pas mami nae ni no kweko loba par rapport à réaction à les ouais la famille reste toujours la famille hein nga juna beba na Karine na banda finga Karine de banda rotina nga pa yaya na joli bébé obinyo suboyebi tanga banda kotina nga ndo manipuler nga na finga Karine trop tana yo akoti na ebiso ke na finga Karine ya to na vanda na ebiso ke na finga Karine trop tana yo vanda lisusu yaya na benga lisusu janvier tala kunebi mi babi boma batu boye boleka kuno ke défendre loba ba vérité lobela e na vanda na tana biti to zape batu Tolia, Tomela, tout ça qui toujours en famille. Bah souvenir, il y a bien pesala malgré ma bé pesa mais il y a bien pesaline. To vanda, Tomela na ba Jaël wana. Tolia bando considéré biso loka bande kona bango. Ozapena na problème obengi Jaël bo wa ile. Ozana problème wa sinsa wadon ndenge ni. O vanda bo wa filora, o vanda bo Lekechu, o vanda bo nyama koto comme déjà moi famille moko pinda ke oui blindé. Mais batami tema mabeka o to zalaka na bango o bande soutenir biso. On dirait nga comprenate. On dirait penda batindaka bango penda ba yo panza biso po ba comprendre que bana wana ba koma to koma musika yo penda mona ke ba panza biso omoni leke tu sora lo babongo na sepela makasi po nini atali mabete atali no bolamu ya ndeko na ye atali yango de fa lo ba maloba moko ya bien malgré msoupe ba problème ezanga raté mais toute vérité n'est pas bonne à dire ngelo ko na sepela na leke tu po nini banda ba beba na Karine à part nga batebele ba finga Karine biso to finga Karine mais Lekechu à part ba propos yamike maintenant le cap finga Karine te voilà au senti pena que l'air moko avertir ye ke na koloba sona lobi rozama mais aloba pété yo na vandi peso to batute to vanda appeler mo total rapide biso no total na ba YouTube na vanda pena msu galiana benga mo privé amnanga te Lekechu na aloba mabe sur Karine te mabeka ke la ezalaka par Lekechu pour aller qui ça mutu na chaîne pour à propos ya ko finga Karine yo to loba ke la famille reste toujours la famille, les Kechu, merci. Malgré M. notre zongi sur tes poids, tu comme au bangapi. Tu as bon, tu as M. Zobo, ça n'est que l'eau comme au mais faut pas limiter pende yo pe balimbi saka. Kasana lobby. Tu n'as nga pena ba obligatoire obligé pena faut balimbi sanga. Pour ngai maman mtabenganga. Nga déjà tanga na banduto na vandi na raison lobby. Kende kuna Karine boma mutu kende lo babonete oh kosa ya ba kosa la mutu likama ko boma mutu ya liwa botinda nga o akokosa to banda kokosa yana ngai joli bébé pona bi kele mto otinda bozara mi balé ser nanga nebi yo pe na yebi yo bien
yo kokaka no ba makambo te pekisa moura pardon s'il te plaît sona na ba do kota na ba profondeur Nathalie omoni mobali oyo luka resa bota omoni ki jalousie oyo zalaka nango na biso te mobali nda boya yo abota na gel omoni yo tango otinda moura bongisa bambongwa bobongisa bambongo loka bino bokangisa pe batu siko ngape siko j'avais fona yela bino Nathalie na yaya wana joli bébé bino ba place boza boyebi ngape siko fo bando yela bino pourtant bino bozo tinda bino bozo sepla bobeta maboko boya po batu basepela bakosa boseka bomona ke bolonga maintenant bolongi te boleki biso na koloba pete boleki biso na impolitesse te biso banda lelo tilobe ki impolitesse ya batu ya YouTube o bakanga o batu tu bando yebeza biso équipe nationale eza mise mota bande ko meka ko oser biso soto vandeli yo okokate obimisa mbongo wana okangisa batu mbongo wana ebima apeli sute mundela comprena yo ozomona mundele si a comprena yo yaya pardon boza musika so bolingi te na kota turo siko na kota na ba profondeur na kota na profondeur la ksemno benga na soda ya kosakana te ya Karim Mokonzi ese bino ke celle contre tous bomoni be kirane na panzengo siko fona ba do panzano pe ba mabala na bino vraiment il faut na ba do panza siko ba mabala na bino ta yo azana ba goûter yo joli bébé ta fille azalo quoi elle a monté passi bino na encadrer bino kala mingi te. Voilà, Janvier Mokonzi, par rapport à l'actualité, tant que chroniqueur, tout le monde a des producteur congolais, Mamadou, Autiko Sangisa Wenge, JB Wera, Mamadou Djabir, voilà. Abensi bangonyo son à Paris, JB Wera, Blaise Boul, Ale Makaba, bangonyo son vraiment a besoin histoire à Wenge et zonga lisusu. Donc bazong c'est sous batou, elengi ya Wenge 4x4. Tant que chroniqueur, commentaire nous côté par rapport à la réaction. Tu es dans ces pélés normalement si Wenge BCBG toute fois 4x4 tout terrain. Quand la raba vient à biso na basala musique mo rabia biso tout bina so penda muto azu penda idée wana ndesi na mona Mamadou et ça nga très bien to kata ba nostalgie ba mololo o mona we razoyemba jiba zoyemba to Blaise Boul azoyemba Alain Pela Emile alias Tutu Kaluji o mona mnake Wenge au grand complet to mona so batiti na o mona to mona ba na podium moko eza elengi makasi elo ko penda le ko ba sine déjà ba content to sepela bambula na bambula ba meka koze ba tia bambongo mesimba te lelo penza Mamadou ana penza félicitations eloko yo sali comme wana Mamadou bat ba cancelo ka étranger jo rende congolais kamoro ka congolais mo so sangisika ba congolais sali bien eloko on pende sali nga congolais ba panzaka kaka ce que eloko on sali nga be poni to na mona déjà we ranson na moni JB mpiana na moni bango nyoso na région na bi biso équipe nationale mutuni pe ko zo likanisi bozu avant Tagel Pembena avant Tileketu avant d'ici janvier avant d'ici Junior Diazo avant d'ici René Abiri avant d'ici Karim Mokonzi avant d'ici nani Afilora Cynthia Wadol azon si na biso nyoso ba tonto jive to vandi wana pende équipe nationale et ça la pe biso bien au monde na ke ba jalousie bon souka pena na souka et ça bien et ça pena iloko mo penda ke oui population congolaise penda ke to yambi ngo penda kitoko tout le monde souwe ranson na jibe mpiana podium moko ba yempi sous disque moko et ça bien surtout les gens qui peuvent bosser là bango moi moi concert mo awa bon qui bobé tapé parce que que Wenge comme neti référence mo ya bokabwani on comprend kuna Wenge panzani ne pe biso Wenge panzani etikala loka mneti etikala titre moko na ko biso ke et ko il y a séparation so monga Wenge c'est panzana Wenge c'est panzana ta biso de soit ba panzana te ba panzana yonga pe na panza na panza les Kardashian na panza bananyo ekirindika na panza ba Amérique kayo mto panza ngo na panza ba makasi ko roni na ngo joueur ka po ba panza ndino au travail qui psychologie na bango po ba panza po bango pe bazaye malembe te na zo ebiso ke nga zo formation ya accéléré pa Karim Mokonzi moni ba tout o ba yaka na YouTube ko finga ko loba ba déjà ko créer ba base mukolo na ngeza Karim Mokonzi siko nga na vanda na ye na lala na ebi bina ke so na beti to maman Brazil beaucoup maman social ça la circonstance nyos o monde na ke yiye yindi na vandi bina ya uli Michel Kodamboka na yebi na vandi penda bona c'est na Claudine Ebuka motema teliko e prêtre na vandi penza bona tirer na tel ba ma Belgique na vandi loka ba Majaki Mwasa Mundele na pesino ba motema Majaki Mwasa Mundele to sala kana bino tara mutabota na Mundele boyeko ko bota te mutabala Mundele mundibute pa bandibu boza ba Algérie ba Marocain ye penza Mundele o mona meke to mona ba Belge ba français ne to mona ba allemand ye pena mobile neza Mundele Algérie te Marocain te moi peut-être vandi pena tel bia Karim Mokonzi la baronne
formation accélérée ndina beta masasi koto kuna na panza ndepe na yako vanda suna tali sesu koto baleke tuto basangana ka na ba meke bangu na ba Yvette Kalomo basangana ka ba kliki na tali bonto na tali sera Yvette bo mona tali ya komane fanatique na yende ngazana oh fanatique na nga numéro 1 za Yvette Kalomo omoni ki mutama yenda zana so amoni nga bo ifa filmenga alinga romona ngate so amoni nga na le kapo bando filmenga fo omoni ka même sou au signer orthographe siko abos ayaka ko pa na ngate ke mso approcher pour na signer orthographe mais ya kaka ke pa na ngaka ke afilmanga so amoni nga ke j'avais na so mamegala nga filmenga mona nga bo filmenga yon pesi na panza da panza bango nyonso to yonde ki mutama betika la bango Yvette wana peka ndoki omoni ki ndoki ya na ndia mabete omoni batu babosanaka le passé faut tozala pe totala pe le présent omoni ba Yvette baza batu bakanga bandoki na bomwana tanga zokola bondoki ye wana mais tanga kolika bo batu bamona pembe loka komo sukula loka zamwaji babosani kindoki ye wana mutu ya mutema mabe mutema likundu boso motamola na muninga me bolinga ete muninga façonné bino muninga pesi bino gu muninga pesi bino lo musala yo zala na vie ki Chelsea yo zala na vie ki Chelsea libata rouge ba yebi lelo omoni batu basala ye ndenga zana il faut ça libabe il faut ça jubiler il faut ça jubiler pona kindumba zuite ayena ki chroniqueur a zuite monde ya ba musicien miseni yango tabima na Yvette Kalomo vraiment aloba na biso abala baninga ba na bala ifena zaka na libala ngo mais osala kasa na oloba le temps passé ne revient plus Dieu to beta kibolelo muninga obondo ba ke ya ko bala te yo na bali obane ko finga ko bota te yo wana akuzwa kazi mpa reglera moi siloka moi signonso lelo boko ba ozemi yango ozemi o bo chanza maloba Yvette lelo mutakanga okati Karine sakenda kala o sepela tete lelo na vio bande ko matakuna mwana matapunda te ya passage combien otika vient no comment ça no via passage te ya no sa mingi na Willery na Willery ye kop na ona Willery na nima ba pika ba na ba lingwala bana lingwala yep na sala ngo kuneso ko mona bana lingwa ba bike vi kop ba bandango wana ozomona lelo tika vi wana pona Karine bota me camarade ya Karine emsozo zwa batu pona camarade ya Karine yemo ando benga Karine la queen mais lelo comme vendre la queen non c'est normal lelo faut foutre Minerval so vendre les carité o lesa moi non ndeni o foutre les Minerval ndeni Karine wana mokonzi o alesa rabino biso nyonso na bino botika ya vanda akobotaka akobalaka beaucoup chance oh machallah le sambo na wa tozalaki na actualité ye mutu nyonso akomi mama bozo bakiti bo vanda ko analyse bogolo babogolemba mukola robota boloba surtout mwana na ya nani te ya kingani toyebi kaka totikela bino temps Karine yebi bolinga ba actualité mingi po ye moko pe Karine mokonzi abomba kizemi na ebandeli me ye moko akoma kisuko expose yango bon abomba ki me moni emsu motema pe suka mutu bolinga bobeteli sulumo yango te atali kabite pona accès no premier sorti kabu bino moke bat ba koyi makale kalo senti pinake Nathalie ba pengani makoma bazola ba féliciter Karine ou amdake machaki bazo féliciter Karine kobala c'est normal kobala les antsaka te faut kobala pour les meilleurs pour les pires et ça na batu musu ba bala pas même si moi bobi libale kufa mais lelo Karine obando ba ka bala te bochaki point na vie na ye de lo abali siko ba bando compter Karine nga na compter la batu musu na be simo ezebele mabale kufa te bakanga ndo ki changer ata wana bima vraiment grand chor ngai na lokwa prophète ma onoba omoni lelo na loba abo bando compter pe siko Karine nga na compter la batu na loba omoni oyozo sala omoni ba image wana nyeso sala mabi et puis balobi pe Karine okoma na mérite babi yo penza o suraka na coutumier o mairie civil o tikala kokoma te omoni baloba kaka ya obala te oye ba famille nyonso boye mais lelo na komo bala komo changer o ba famille kutu ya ba vie ezate boye bo changer tango e koma suna mairie wana bo bimisa suna mususu bolo ba suna mususu Karine sakanga bino kachikala Karine amuninga na bino te au monde boza bino kutu ndito za ba congolais belé ndito ara il faut bosambela pno la muki bina na tongo honneur de Karine mokonzi la baronne amen oh potezo li na kombo na yeti sans Karine bozo ba viwana mama bano benge 50 ka kendabe ekitate ma 50 ka ekitate e komba 3k ba 2k un café et ça qui soit à côté ba américain bokenda bi les robosonga ko ba américain bokenda bi bona eloko lobezate mutu ana bofinga ka obala te yona sabali
mutu wana susu obo finga bebe akoma na mérite akoma mutu wana obo lobika robota te a robota po bonzi mateka azana te to lobana biso te to boya robota pour m'attirer nde emsunde boli naka ah nzambe na ngai oh Gloria Lang nde bonga bomela Gloria moi comment peut Gloria Lang yango peut signer contrat na agence comme mannequin ya solo oui a signé contrat agence morona Didiston ya solo eza bien ki mané YouTube comme on pense ko ça bien pour te c'est YouTube eza charge kolo YouTube eza Karine charge charge à YouTube eza passé moi tu belé ba koka ngote o mona meke batu ba sala ba fausse couche et ya batu musu ba koka to meke longa bitete YouTube ba bien ngodemo siko madame YouTube c'est Karine Mokonzi yependa maîtrise yango yem tapesa biso sens yem na so kanyango bidada na tombola kitisa bia maman Mbrazi Bokomba ba maman tout bolinga karibu soutenir financement moralement à moi na bino star moralement on est star il faut abeti yekuti omoni baba mbo et pas Karine ele kila lango ete yalinga bon yaki soto la muki j'avais actualité il faut ba finga star il faut ba lobela rayo pourquoi beaucoup ba lobela grâce de moté pourquoi beaucoup lobela Gloria Lang ité a signé contrat ba lobela ki en attend na te pas ko lobela keseni ezana ba lobela mususu o mona mneke bat bazui matière nde to mona bat ba lobela jibe wera héritier siko Karine nake bat bazwa temps au moins amna ke bato ba sa analyse ya grâce te mutando takeka plus ça kinga yo kati 4 5 10 pour le belay ah start biso nyonso na ba grâce te muto ba vedette star na biso za Karine Mokonzi batutu ba yebi. Voilà, merci Janvier Ouattara, nous sommes arrivés à la fin de notre émission Pona Lelo Kaka na ebike samedi pe déjà tozala awa tozo continuer toujours ndeka actualité zokende zotinda biso ndepe biso pe toye la bino ba news ndepe biso pe tosa la bino msala. Voilà, mot de la fin Pona Lelo, quelques dédicaces et puis numéro à contact. Ouais na saka batutu bolinga Karine Mokonzi la baronne la patronne na madame YouTube boloba borolemba bokoloba bokolomba bolimba penza bokokate mama Mbrazi Bokomba bokokate balobaki o tokobala kate lelo libana o boye o ya zwaka mukanda te o ya tambola kate bozonga susu moni kana kitso bozonga bo chancer ta fille azwaka te lokolo kilo fia libabe arumela na mariage te nya goûter laisser oh amise ba goutaka bo batiki c'est la paix qui peut mener te fête ta fait goûter les seaux nzambi na nga bazwa te ki métis sona ba pesa ngo Karine Mokonzi lero mengeza scandale Karine ane fia choko ane fia ya vitamine de bolubaka afia nyonso mais batu ba bala kaka batu ba lingika pourquoi pe ba bala fia lokolo kilo fia zwaka te zozo le gata okenda pota ozonga banda mikanda vie zora ya ka kozwa a on habité soki ezalaka babilité na ye soki ezalaka bakai na tangela ngo 6e primaire tande kozolo ke suistis kono ke kate ndako batu pe ozi ba PD ozi ba lesbienne ovandi sikuna et comme charge moi oyo ozonga su kalembelembe ozonga su kuna joli sa habité na ndako na été aboba yayo ba songi songi oya olobi mundela lufu tala baninga bazola kisa bandaka kitoko ta fia libabo zwaka te bosangani suna ndoki ya kipede filine o penda ke oui bayaka msu penda ke wa contredire nzambe est-ce que ba contredire nzambe mtasali o penda mobali o contredire Didia Francine Kinzeka yesa camarade Didia bakanga no pede na bango bakanga Emmanuel ti ba yo film omonia ba yo filmer na pa na bino peso lingi loka yo ba ke M susu o lobe ke yo o filmer baneko yo pe ba yo filmer ko na bino na atonga libana to yo filmer to zo pe image to l'ex na YouTube to banda o filmane kasisco pour nga na bi place avanda ngapela tinda ba yo filmer na yolo na tinda pour maman robote on chel na cheche mama kraka maman amour c'est un chel ba yebi ka ça libata rouge ya cheche ba maman batuna ba passage combien baninga msu ba développer ba okina ba vie mais ya zo sukaka na lemba na cheche na ebite so déjà carte sélecteur ya cheche pour kuneza ka passage combien na ebite so ba pesa ko na ebite pas même $5 ba on ba tona bango ezaka ba 8000 ba 9000 mais moi na ozo s'appelle musala YouTube azo kabela yo longola maman na kopo wana ko maman na ba buchu yo mo be moi na PD tala niveau pour maman banga linga ba buchu ye mo mura beti na bi maman bisu ba jeune garçon oh ye mo beti langa wana za petit na nga
abande ko ya panga na ofanda pa Karine ando sa na ngande be mission Karine ebi mourati ayebi ata mourati ata bonjour apamba Karine apesa ite ayebi ata mourati bino tu bo finga Karine ese ebi bino te c'est normal Karine ba finga ka pour star taka batu ba ebi hôtel ba komo vivre kitoko na kombo na yonde penda ke oui faut ba sele monument na Wileri bana lingwa la ser na bino ya lingwa la ndeko na bino ya lingwa la bo marché penza bo lo ba penza ke ne ba tela ve lutumba na Karine pe faut ba tela yi ye pe ba tela na rond point ve lutumba ba tela na 24 tant que victime ya kofinga na biso victime na biso ke ye faut ba tela na Wileri au moment que na Wileri to senga penda ke son excellence Gentini Ngobila ndenge to mona bo sela ve lutumba moko so abimista kana lingwala lingwala penda basta bazuma ba monima botela ka Karine kuna bosele ka Karine Mokonzi et ça la ngabie makasi ba tutu bolinga janvier wata plus 243 89 50 53 549 soko bengi ça la ngabie luka ba maman Brésil beaucoup maman social la benga ranga na toloka ba Cédric et Panda garçon plein Allemagne le ça toloka maître Mika Mongo Arnaud de Koufou Jino Kabananga Okosha bobenga ngé ça la ngabie millionnaire en kilote Oscar Maritou n'a pas son mot de place aux a n'a pas senti Fifi sur Aston talani le bastar la belle n'a pas son mot de place aux a battu tout au bout de janvier son mobile on peut s'en conseil et ça n'a bien n'a pas mon maman attaquer des points de base Mikolo n'a sonné pendant que janvier à ma bio na suku le cas ba senga na kita le cas botumbo lisu bangisa ki moi machette pe bangisa tenga bangate ngana kufa ngana za soda na kufa na munduki ngana soda te na roke front yebika kompe na kufa kompe na kufa te o eza cop na ngana lesa rabatu awa marambo ebele awa na ko ngapi na ko lenda tebu na ko kate na esibino ke janvier siko na zoki siko janvier wana janvier ba Karine Mokonzi la baronne la patronne toujours avec Fox loka bobandi to ke biso nyonso tu soto bido ba lokotsa ba famille to okotsa biso to banga na biso to okotsa na ndenga mabete to okotsa nyonso mura babi la guerre commencer tout le monde est position ba yayo batindela rabi atinda rabi yayo na joli bébé yayo na joli bébé so pepe kala azalaka na Kinshasa na biso yayo na ngaki mais Roma da cette kuna oh na pire bakuba vraiment ye mundela futa ke sute mbongo wana biso to liango zesila kala et comment ka ba mieti 20 €, 10 €. Oh, ça, quand on a 20 €, 10 €. Et ça, mais là, c'est yaya, petit nanga. Oh, ça, Karine Mokonzi, la baronne, la patronne. Oh, j'ai envie de voir ta Mokonzi, moi, maman. Babi, la guerre est commencée, tous les membres de position. Ce que nous sommes tous les guerre, yango. Tu as l'actualité. Bon, vendaki en février, les cas, et actualité, actualité, yango. Bon, consommer biso. Merci beaucoup Janvier Ouata, merci beaucoup Maxime Kanda, l'homme à la peau noire qui est derrière la caméra, merci beaucoup. Naba Internet sur la chaîne Abisso Avenir Télévision, c'était donc là Paradis des Stars, toujours présenté par Samantha Ifo du Mama Bonheur. Merci à Janvier Ouazaki invité Nabisso à Lelo to beti vraiment ma solo et belé. J'espère que bah fan nyoso, il y a Janvier bah s'est retrouvé bah fan nyoso, il y a Karine Mokonzi bah s'est retrouvé pourquoi pas payer la chaîne Abisso Avenir Télévision. Bon continuer que s'abonner à la chaîne Abisso, bon aimer émission Abisso, bon partager. Et ça la biso bien makasi. Voilà, je vous retrouve prochainement toujours sur la même chaîne. Bye bye.